Bonjour la famille, bonjour, bonjour, bon déjeuner de ce matin. Bah bonjour, bah bonjour, bah bonjour, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la Danoise. Bon déjeuner de ce matin. Boboto bondeko na kati ya mabota na bino. J'espère que vous allez bien. Moi aussi je me porte très bien. Nzambe aza na contrôle toujours en avant. Ah, bandeko na nga ata babundisi yo gauche droite, quand tu es avec un Dieu, un véritable Dieu, oza kaka molongi. Donc je me porte très bien vraiment, bandeko na nga. Bashalom na bahomme de Dieu, bachantre de l'Éternel, bashalom bisika bizwi bino. Boboto bondeko na bandeko na biso église catholique, pourquoi pas babonjour na bandeko na biso église ya protestant, et puis topesi yenge na église ya Bundu ya Congo, na vraiment na MPV ya Longo. Basalam, basalam alaikum epai ya bandeko na biso ya bamusulman. Babonjour na batémoin de Jéhovah, néo apostolique, vraiment armée d'Isali, vraiment toute tendance confondue. Bandeko na nga, bambote ebele et puis bon demi bon, bon début, pardon, ya semaine oyo tobandi. Voilà, bandeko na ngai, naye kolamusa conscience ka ndenge ezalaka. Bato ebele babengaki ngai, balobeli ya Danoise, tosepelaka na émission ya bon déjeuner, mais semaine oyo euti koleka nalekaki te parce que premièrement tozalaki na congé, nasalaka yango mingi avant nake mosala, et puis semaine écoulée kuna nazalaki na arrêt maladie, na nzoto eninganaki mwa moke, mais ezongi en forme, yango na ndaki mosala te. Mais pour le moment tout va bien. Voilà, donc bandeko na ngai, naye nalamusa conscience. Vraiment nazalaki un peu libanda ya YouTube, baactualité ebele ezalaki koéchapper nga, ata namoni nalekisi yango parce que j'avais vraiment beaucoup à faire. Et puis semaine passée nayambaki bapaya lisusu, nazalaki d'abord 4 jours nazalaki na matanga na belle famille, na famille ya wifi. Ntango nazongi, grande sœur na nga propre, topesi bambote ebele, Marie José, vraiment na mobali na ye papa Guy Kivuvu, bavandi na kati ya Roubaix na Lille, bambote ebele. Alors ça fait que nazwaki vraiment tenté. Et puis na bon déjeuner oyo mpe napesi bambote ebele epai ya mama Fifi Mangaya. Mama Fifi Mangaya, bambote ebele, mwana London na ntongotongo. Vraiment napesi bambote ebele, topasaki na ye ba bon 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 moment na matanga. Voilà, donc bandeko na ngai, nazobetaka mpe lisolo ya matanga, naye kolamusa conscience na bafemme seules, bafemme oyo seules, oyo tobengaka bafemme oyo baza divorcé, babalaki, baboti bana, badivorcé. Bamosusu mpe babalanaki te, bavandaki ensemble, baboti bana, bakabwani, parce que wana eza divorce te. Et puis na baoyo babalana te, baboti bana na moto azalaka kote na kote na ye, aboti mwana, aza ye moko. Bandeko na ye, olamusa bino conscience, bolike émission, bopartage, vraiment tolamusa conscience. Bandeko na nga, soki balobi malheur ya moninga ezalaka bonheur na kote mosusu, mosusu moto akufi, kote oyo bazolela, mais kote mosusu elamusi bato conscience. Bandeko, nalelaki lobi, natalaki yango na retard, komona ndenge bazokunda Arlette la mama. Vraiment jusque là, vraiment nalobi ke Nzambe aconsole mitema ya famille. Namoni bandeko na ye, famille na ye nde balikaki ye. Elle était aimée surtout na bana mibali. Il y avait plein bana basi, bazalaki ebele te par rapport ya bana mibali. Ere nalobi na bi, ntango balobaki mokili oyo basi baza ebele, mais na matanga na ye ya kolakisa biso contraire. Vraiment bamibali bazalaki ebele. Ntango micro baladeur ezoleka, ebele bazalaki bacamarade ya Selezino. Selezino, courage. Mwana mobali wana aleli lokola mwana mwasi. Nga kutu nabangelaki ye na bi e Nzambe, mwasi na ye ndako akoloba nini? Aleli mpenza, aleli mpona komona ke alingaki mwana mwasi wana, quelque soit baproblème na bango. Moto oyo donc azalaki na amour wana, mpo namoni ke moto oyo aboteli ye bana, so mpe bana na liboso nayebi te, mais azalaki na amour. So mpe azwaki mokanda na nsima, fille wana nayebi te, mais azalaki na bolingo vraiment ya bana na ye. Atali ke bana na ye bazangi mama, atali ke ata na lelo na na mwasi. Akoskipe bana wana ndenge mama na bango abandaki kosokipe na bango te. Akosombela bango babiloko ya kitoko ndenge mama na bango abanda kosombela bango te. Ntango mosusu lelo bana na banda kolata bakecha wenze, ntango mosusu bajina wenze. Donc Celezino a pensé à beaucoup de choses. En tout cas alelaki yango, bandeko na ye, kolamusa conscience, parce que la mama, namoni bandeko na ye, aza na famille na ye, aza na bayaya na ye oyo bakoki koprendre soin ya bana wana. Mais yo sikoyo, ndeko na ngai, mosu oza na ndeko na Poto te, oza na bandeko na Poto te oyo ya mama moko, tata moko, mosu ozaka na bacousin, mosu oza na bacousine, bakoki mpe bana na yo te ndenge bafamille na yo ya premier degré. Ok, toboyi te ya osi bato ya mitema mabe, malgré ata aza mama kulutu, aza mama leki, mais aza kaka na bokeseni ya ye na bana na ye. Mais oyo vraiment ke kaka bacousine, bafamille ya manche longue, bafamille moko tokutani, est ce que bakoprendre soin ya bana na yo, ou bien bana na yo préféré ke soki okufi lelo, bakende na social, bakende kobokwama na comportement mosusu? Parce que bana wana babokwamaka kuna ebele, baza mingi te batambola na bosembo. Mingimingi babebaka kaka, bakotaka badiamba, badrogue ba, donc bakokaka komélanger culture wana te ya mondele na ya biso. Modele biso tomemelaka bango mwa koganga moke, mwa discipline moke, epa mondele eza laisser aller. Alors mais biso banoir, laisser aller esimbaka te. Ndenge Nzambe asalela biso, omona mwana mondele okoloba ne stop, atiki. Ya biso ya Congolais, obine stop, quelques minutes aye lisusu, azongeli les mêmes choses. Tozalaka mpe ya biso sikoyo, fozwa mwa fimbu, fiakoli ye, obenzi ye mwa litoi, oyoka abangi mwa moke, obi opesi ye discipline, kosimba oyo te, kosimba oyo te. Mwana mondele bakoyebisa ye ordinateur à partir ya 20 heures, eza lisusu te à partir ya boye. Mais ya biso, komona telefone, akoti na chambre na sa couette, aza kaka kosala. Bandeko, eza mpasi, toza vraiment na même comportement te. Alors eloko vraiment esalaki nga mpasi lobi, nakitiaki mai ya miso. Bato nyonso bazoloba bana batikali bana mike, bana batikali bana mike. Yaya, soki oza na papa ya bana na yo sur place na mboka oyo bozali, luka terrain d'entente, luka terrain d'entente, tika bana wana bamesana na papa na bango. Yaya, liwa epesaka, liwa epesaka air te. Bakoloba mpe koza na cancer, okufa dans 2 mois, omwa mpe cancer elimwe, omona mpe na mosusu cancer accéléré. Ngai nayebi bamosusu azalaki na ye bien, ntango akeka kosalisa examen, babi nzoto ekomi na cancer, kutu ozokufa dans 2 mois. Mama wana na Danemark atika bana na ye te, azalaki kuna bana te, akufa mpe mama wana. Donc compliqué nzoto oyo, bandeko na ngai, tomilengela, toyebaki soki oso miboti, oboti bana, zwa sikoyo nzoto na yo, donc amour na yo, osala sacrifice mpo na bana wana. Soki ata papa bozoyokana te, même batata mwasi ya bana, même bandeko ya mobali na yo wana, kobwakisa bango te. Luko créer relation, makila ekoti na kati, bosangisi déjà makila ya deux familles. Faut lukaka terrain d'entente. Soki papa wana alingi bana te, luka batata mwasi ya bana wana. So ozalaka na bango na Poto awa, zala na bango toujours na contact. So ozalaka bango na Afrique, zala na bango na contact. E baopesa mbongo ya bana mwa 20, mwa 30, tindela bango ata na Afrique, somba mwa confiance wana, parce que lelo bi elobi soki oza te. Bandeko na nga, tala maintenant la mama, botalaka ndenge akufi. Sikoyo yo mitieke ngamu nakufi kutu na Poto, na na nga na bandeko te. Bato ebele na Poto bazalaka na bandeko te. Aza na ndeko te, abotami nde mama moko, tata moko, mwa cousine boye te, mingi ka bacamarade. Yebisanga, okotika bana wana epai ya nani? Okotika bango epai ya nani? Bandeko na ngai, yo papa na bango, olingi kozala na contact na ye te, olingi kozala na contact na famille na bango te. Soki omoni ke yo mama, yo moto osalaka mabe oyo eza ke même famille bayina yo ya papa bana na yo, mikitisa, senga pardon. Pardon te, c'est une force qui libère. Biso bana na Nzambe tobangaka kosenga pardon te. Ngai nabangaka kosenga pardon te, nabangaka yango te. Eza eloko moko eza simple mpo na ngai. So nayebi ke je reconnais ke nasali, mais soki nasali yo mabe te, okomata, okokita, okofinga, omati, olobi, osali, okosala, ozwi bacapture elongi nango, otie otie otie. Mais moi, j'ai un mari qui m'aime comme ça. Naza na bana nango balingangaka bongo. Nakochangeaka mpe age na nga te. Obakiseli nga age, okitiseli nga age, eza age na nga. Sikoyo la mama akufi, akokisi même 40 ans te. Sikoyo bino bato bomonaka biso mikolo, bino bana mike, est ce que devant liwa ekipaka? Même la nature même vous enseigne pas. Biso kuyi bamikolo, faut boféliciter biso ke Nzambe alingi biso, tokolisi bana na biso. Mais yo moto oza na mosusu na bana mike, mais ozoseka bato ya mikolo mpe asona nta mosusu ye mpe banda koseka bato ya mikolo, parce que azalaki mpe na milieu, alingaki mpe mwa ayebana, azala boye. Bato ya bongo nde balingaka koseka mingi bato ya mikolo. Hey, aza mwana, mwana série 7. Hey, bango bana série 6. Hey, bango bana kingandi. Hey, bango bana songolo pakala. Bino bana mike, mais botala ndeko na biso, akokisi 40 te, amona aza soki mona ba 80 quelque, pas même 80 ya début, mais 80 ya suka, soki 6, soki 7. Donc etikala moka azala kutu na série 9. Bandeko, akufi, akufi ko lobi bakundi ye, soki avant-hier, soki bakundi ye na moi mpe ake batie akei. Bandeko, tobanga Nzambe. Bandeko, botika bato bavivre en liberté. Botika moto asala oyo ye alingi. Kokɔta na camp ya moto wana te. Bandeko, eza mpasi na mawa. Sikoyo nazongi nanu su mwa moke, nabimaki mwa moke na sujet na nga, na bandi okendanga na suka. Yo sikoyo, bandeko, mitala lelo, soki okufi lokola la mama, olali, obeli ou bien mort subite, bana wana bakotikala pa nani? Yo olingaka bana wana bamona papa na bango te. Yo olingaka bana wana bazwa kuta ata un likuta papa na bango te. Okanga papa na bango ndoki na église oyo okenda kosambela. Otika bana wana pa pasteur na bino. Oza si mama pasteur na bino aokipele yo bana wana. Oza si bacamarade na yo, bamoziki na yo, bato oyo osepelaka, groupe boye, ngai nakota na groupe boye, ngai nakota na groupe boye. Bamosusu okomona aza ata na 5 7 groupe akota. Bato ya groupe na ngai bakoya, bato ya groupe kingandi baza. Yoka ti soki bana no bakufi, yo lelo okufi, bato na baya ozwa bana na yo. Tala, même na bamoment difficile, mso ozobela, est ce omona bango baye balobi ke toye kotikala na bana, toye kolambela yo mpo na bana, toye kosokolela yo ndako, toye kobongisela yo toilette, toye kosokola salle de bain na yo? Non. Toye kosalisa yo bacourse, bake basaleli yo bacourse, baye bakotiseli yo na ndako? Non. Alors ngai na kosenga bamama nyonso bokoyoka video oyo, bopartage, bolamusa conscience. Soki oyoki video na ngai, olobisaka mobali na yo te, luka ndenge okolobisa ye mpo na bana. Même oso obala mobali no wana, kozwa bana na yo wana te. Soki okufi, akozwa bango te, baza bana na ye te. Soki akezwa mwasi mosusu, ayebisi ke oyo bazali bana na ngai te, nakutaki bango epa mama na bango, ngai na mama na bango naboti kaka oyo. Yoka nti ya koloba accepte abokola bana, ya, bana wana ya mbanda nanu aza na problème na bango, abokola so oyo baza ya mobali na ye te. Combien baosala yango na mokili oyo, surtout biso na poso moyindo oyo tozala kaka na complication na bavie ya bato? Mais soki ozalaki na contact ya bien na nini na mobali na yo, lokola Selezino akozwa bana na ye. Bandeko, bobatela bisika bozali, botika kolanda bacomédien. Oza na libala na yo, oza na copain na yo, eka botala batela. Botika kolanda bacomédien. Botala ndeko mwasi Anse. Est ce que Anse aye na matanga wana? Est ce que bandeki kokende kotala ye na maladie? Est ce que akende, bandeki kokende kozwa bana na ye? Eloko te. Et puis aboti ne bana basi. Bandeko, Anse aboti na ye bana basi mibale. Bana ya Anse mutu baza mike. Est-ce que bandeko ya Anse bazalaki kuna? Anse alukaki atake, alobi ke bon, ngai lokola bazoloba bakobeta nga, azopesa ba raison. Sikoyo bakobeta mpo na nini? Parce que tu as abusé la vie des gens. Bozokende kosimbaka bakisi na bino na théâtre, boatiraka basi ya bato. Mwasi atika mobali na ye oyo alingaki ye na la mosusu, mwa conflit ya moke, akende kokota epa na yo, akende Kisasa, azwa zeme epa na yo, abengisa yo na Poto. Anse obwakisa ye, obwakisi na bana, okimi na mboka. Lelo okóma makambo administration, yo na Belgique, bango na France. Administration kokóma molai molai mpona bapesa bana. Mais soki obandaki kokende kozwa bana wana, obandaki kotia mbongo na compte ya bana, batala ata bamonake papa na bango abandaki kotindela bango mbongo, aza na droit zwa bana na ye. Lelo kozwa bana na yo batelengana na kati ya Poto, Anse. Et puis kutu Selezino ere mama azobela makasi, soki aye kozwa bana na ye, abandaki kozwa na bana ya Anse. Botela motema monene ya ndeko mobali. Mais na miniti oyo mama akufi, akoki kozwa ba charge ya bana Anse te. Anse, faut ozwa ba charge na yo. Bino bato bozwa kobebisaka ba vie ya bato, bozoyaka na ba intérêt mpona boya kovanda na kati ya Poto. Bandeko basi, bosala attention. Soki oza na mposa kobala na Congo, mibali bazali. À part ya théâtre, à part ba musicien, à part bato ozomona boye, ba chroniqueur, ba chroniqueuse, mibali ya bien bazali, oyo basali médecine, basali droit, basali économie, batangi ba classe na bango na ISC, basali boye, basali boye, bazali ebele. Ke okende na milieu oyo bino bokóma kaka pasteur. Ngai faut nabalaka ba pasteur oyo mike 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 babimi na ba réseaux sociaux, bazalaka na ba comportement lokola ba musicien, bazalaka na ba comportement, parce que moto nyonso amibimisaka na réseaux sociaux akomaka na lumière mosusu. Soki aza na ba nerf solide te, akokoma escroc, akokoma na makambo ebele, akokoma na kindumba, akosala ba désordre na ba vie ya bato. Bandeko, eza pasi. Anse aye te na matanga. Même si kutu babaki bakobeta yo, il fallait koya babeta yo. E soki balingi babeta yo te, il fallait kotina ata délégation ya famille na yo. Ntango mpe matanga esili, bamonani, basololi ndeni tokosala mpona bana. Ovandi na yo na kati ya ndako na yo. Jour yango nayebi te so bandeki kolia, soki obandaki komela. Mais tala moninga Selezuno alakisi bolingo ya na ye ya bana na ye ntina suka. Et puis ntango mosusu kozala le seul papa abadomema bana nde bakende kotikaka fleur na cimetière ya mama na bango. Alors sikoyo yo moto oboyaka bana na yo bamona papa na bango te, soki olali ndenge wana, est-ce ozo réfléchir bana no bakokende wapi? Yeye, bofungola mitema. Nakomi na suka. Ba femme seules, bofungola mitema, boluka terrain d'entente. Même bozokabwa na mobali na yo, yebisa mobali na yo bana na yo baza bana na yo. Kende kofunda na leta, bakabolela bino bana. Bako obliger ye ke obanda ozwa bana no boye boye boye, na chaque semaine faut yaka kozwa bana. Pesaka bana wana bakende bamesana tata na bango. Awa kaka awa na UK awa, mwana mwasi moko akufaki awa, akufaki kaka mort subite na mosala ya bakoko, na hôpital ya bakoko. Abotaka mwana moko, abotaka ye mpe na mobali azalaka déjà marié. Mobali wana abaki longola zemi ya bino, olongola te na âge oyo nga nakomi. Nzambe, bakomaka déjà, je crois komaka déjà na ba 35 ans. Abino olongola zemi te. Mobali wana alobi etali yo. Mwa mwasi wana abota, abanda kolukaka terrain d'entente na mobali wana. Ere moko mobali wana amoni ere moko, mais lokola mwana amesanaki mwa moke mpe na papa na ye, mwasi mama. Donc oyo ezalaki ke mama abeli na ndako te, a préparer ata mwana non, akwei na mosala, bazobengaka mama akufi. Mwana na azalaki na 13 ans. Mama na azalaki na ndeko moko awa te, mais bandeki kosambela na église catholique. Azalaki mpe na membre makasi na l'église catholique. Église catholique moto ezwaka soin ya matanga na ye. Bandeko nde bautaka France, balouer ba camion, baye nango, bazwi biloko ya ndako, biloko na ye tutututututu, parce que azalaki na ndeko awa te. Kaka wana na matanga wana, papa, papa wana azwi mwana ne, ake akangi biloko na ye ndambo akokaki kokanga, bakei na ye. Mama wana, mama ndako alobi: "Non, non, non, tokende na ye kaka." Ebongo kokende, bandeko nde balingi bameme na France. Ye ayebi mpe français te, amesana na bango te, malgré ayakayaka nde na ndako te, mais de temps à autre ayebaki ke papa na ye. Talaki kokola na atmosphère moko ayebi te, mpona atikalaka kokende kutu na ndako ya tata na ye te. Mais so papa na ye abandaka kozwa ye, parce que mama na ye amoneka na botinga moko, azokolinga te akende mpa tata na ye. Bandeko, tala mwana akomi, ake kovanda kuna, ake kokóma lokola akomi na monde mosusu, alors que soki amesanaka, bandeko na nga, makambo elingaki ezala te. Bandeko banga, bolamusa conscience et puis bokeba na bamibali oyo ya théâtre. Botala place aye kobebisa vie ya mwana mwasi ya bato. Akomisi ye komelisa bamasanga, akomi kwitikwiti, akomi basusi, azongi biso na Kinshasa, ke ebala mobali mosusu. Donc bandeko na nga, mwana mwasi akomaki compliqué, alors que soki akitisaki na ye motema, so alinga abongisa na Selezino. Bamosusu bavandaka même 2 ans, 3 ans, vandi nano. Bandeko, mabala pressé esimbaka te. Tala ndeko na biso Karine Mokonzi, ako akabwani na mobali oyo akabwa azwi, mais lelo libala na esuki wapi? Tokoyaka même tolamusa yango mpe conscience. Pressé eza na ntina te. Kotuta tolo, nga na bali, nga naza boye, bino botikali bazozo. Lelo banani bakomi bazozo? Bandeko, tala, tout se paye ici-bas. À bon entendeur, salut. Natiki bino vraiment, botikala malamu, bolike vidéo, bopartage. Émission ekolamusa conscience ya mama moko, ekolamusa conscience ya papa moko. Même yo papa olingaka te, okipaka bana wana te. Soki mama bango lelo akufi, bana wana okotya bango wapi? Naza na baexemple ebele. Toza na mama, papa mosusu, babolimbisi na bakisa mwa moke. Papa azalaki na Irlande, mwana mwasi wana mpe azalaka na Irlande, abotisi ye bana. Mwana mwasi wana ye kovanda awa, azalaki na Manchester. So natangi nkombo nde bato nyonso bakoyeba. Mais mwana mwasi wana, papa wana Irlande, le kaka bimi, asundola bana, akipaka te. Lelo bana wana baza na bandako ya social et puis bakabolaka bana. Kokanisa te la mama aza na bana 4, bakozwa bana na nyonso, batie bango, baplace bango na famille moko te. Bakotinda moko boye, mibale bake boye, bakabolaka. So bazwi place, famille oyo koyamba bango nyonso 4 te, bakabolaka bana, bapanzi bango. Ndenge ndeko mwasi wana akufa na Manchester, ye mpe akufaki kaka mort subite. Bandeko na nga, vraiment akufa, bana bapanzana. Mobali wana ya pe te, akipa mpe bana te. Ye mpe papa wana akufa mpe na pour le moment papa wana mpe akufa. Donc bana wana bakoma bakendaka na nature ndenge wana. Même famille ya mobali bayebi te baza wapi, moye barécupere bango eza te. Ndeko na bango, mwana grande sœur na bango, soki bakoti na Facebook ya mama na bango, ti lelo ekangama te. Soki bakomeli ye, arépondaka te. Bandeko ya papa balingi basala nini? Bayebaka même makila na bango ekei wapi. Bandeko, botala biloko ya ndenge wana. Bozala na contact ya famille. Mama azala na contact ya famille ya papa, tata, ata baleki na ye, même mama na ye soki aza na bomoi, même bacousine na ye. Ezala na contact, zala na terrain d'entente mpo na bana osi omemi. Sinon te, bana baotelengana. Vraiment tuka, botikala malamu. Botikala malamu vraiment. Nzambe apambola bino. Tokutani. Vraiment nazosala émission oyo na pasi na motema, na pasi na motema. Bandeko na ngai, eza facile te. Yango yeba mobali nini yo kozwa, yeba mpo na nini ozoboma libala na yo, parce que soki biloko boye ekomeli yo na kati ya Poto, ebele toza na bandeko te, ekozala pasi. Nani akozwa bana na yo? Même bandeko na yo, est-ce bakobokola bango nde yo moko kobokola bango? Mais papa na bango akoki kobokola bango. Vraiment botikala malamu. À bon entendeur, salut, bye bye, bye bye, bisous.